Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Boye malamba ndeko balanzina manaka Kin Live ya lelo bansango na mukuse yango yo Pape François azeli susu na bomo ite azongisi molimo lundi ya Pâques 21 avril na Rome. Nsango ya liwana ye esili kozala confirmé na ce siège kasi kozanga kotalisa nini ememi papa wa Roma na liwa annoncé na ville ya Goma mbula matade kolo Congo démocratique ezwi mikano ya makasi contre Joseph Kabila Kabange ndaki sabo fungwami ya ba poursuite judiciaire suspension ya misala ya PPRD pe réquisition to bokangi ya biloko nyonso ya Joseph Kabila Kabange pour na action présumée ya complicité pene ya ba M23 pe mapinga ya Rwanda. Cardinal Fridolin Ambongo Besungu abengi baimboka Congo démocratique ya koyamba malamu pe kosala confiance na likanisi ya pacte social pona kimia pe kobika elongo malamu simako contrôle ville ya Kinshasa école RDC Afrique pe mokili toyaka liboso na bino pona tel samanso tokutana kinango ignorance à la terre moko na moko aiba boko be masolo de tolobi Kin Live magazine proche de Kinois. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Bozali ebele ya kosala confiance na manaka Kin Live topesi bino mbote pe totombeli bino boyi malamu édition ya lelo ekofungwama na bansango oyo. Pape François azali susu na bomoite azongisi molimo na nkolo lundi 21 avril 2025 confirmation ezali ya Saint-Siège atako ba talicité nini ememi pape na liwa. Dimanche ya Pâques, ezalaki bobiminaye ya suka na balcon ya Basilique Saint-Pierre pour na bénédiction urbi pe orbi oyo asepelaki kosala ye moko atako mongongo ezalaki ya kolimba. Cari fratelli e sorelle, buona Pasqua. Lundi 21 avril 2025, Pape François azongisi molimo na nkolo wuta mboka Rome. Nsango oyo esili kozala confirmé na Saint-Siège atako likambo ememi na liwa esembolami te. Carissimi fratelli e sorelle, con profondo dolore devo annunciare la morte del nostro Santo Padre Francesco. Alle ore 7:35 di questa mattina, il Vescovo di Roma Francesco è tornato alla casa del Padre. Kasi ya koyeba ezali ete wuta le 23 mars moleki Pape azalaki na convalescence sima ya ngonga molai ya kolekisa na l'hôpital ya Gemelli na Rome wapi ayambamaki wuta le 14 février 2025 pour na bronchite oyo etalisamaki sima ete ezalaki pneumonie pe emimaki ye na pasi makasi na eleko ya l'hôpitalo ezalaki ngonga ya bokeseni po tango mosusu azalaki mwa malamu bangonga mosusu ya pasi makasi koleka oyo esuki na komema ye na suka ya bomoi atako amimonisaki ete azali mwa malamu. Merci à tous. Oh, je vois cette dame avec les fleurs jaunes. Bravo. Na 88 ans, Pape François oyo abotamaki le 17 décembre 1936 aponamaki le 13 mars 2013 sima ya démission surprise ya Pape Benoît XVI amipesaki 12 ans mokoka na mosala makasi pe bambongwana ya ndenge na ndenge kobanda bokoti na ye kino bangonga ya suka ya bomoi na ye yambo le 14 avril akota à l'hôpital ya Gemelli na Rome wapi bokono ya pneumonie oyo eliaki ye bapumo nyonso mibale ekomisaki papa wa Roma na insuffisance respiratoire. Tolobi Tiboko Yoka. Buona Pasqua. Totikala na bansango etali kufa ya Pape François mokonzi ekolo Congo démocratique Félix Tshisekedi Tshilombo abengi ba Congolais ya kozala na bomoko na losambo na tina ete molimo ya Pape François
epema omboka wa tata Félix Tshisekedi. Na message na ye atalisi ete maloba ya bolingo ya kimia pe ya justice Pape François abundelaki wana ye na bomoi ekota na ba génération ya lelo pe oyo ekoya sima. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Nalobaki yango na ebandeli sima ya ko annoncer ete Joseph Kabila Kabange azali na ville ya Goma mbula mata de Kolo Congo démocratique zumikano ya ndenge na ndenge contre sénateur à vie nakisa poursuite judiciaire côté le misala ya PPRD pe réquisition toko kanga biloko nyonso ya Joseph Kabila Kabange. Mikolo mibale sima nungu kotambola ete mokonzi Kolo Congo démocratique ya kala Joseph Kabila a commis na ville ya Goma chef-lieu ya Ituka Nord Kivu, ministre d'État ya justice asili kozwa mikano ya ndenge na ndenge contre sénateur à vie. Na communiqué numéro 98, Constant Mutamba Tungunga apesi mitindo na auditeur général ya FARDC pe na procureur ya cour ya cassation ya kosala ba poursuite judiciaire contre Joseph Kabila Kabange na ba complice na ye bakambi ya PPRD kozanga kotanga ba kombo na bango pour na participation directe na bango na agression Rwanda ezali kosala na nzela ya AFC M23. Ministre ya justice asengi pe kokanga biloko nyonso ya Kabila ezala bandaku mituka pe bongo na bongo mukano mosusu ezali restriction ya mouvement ya bakambi ya PPRD FCC oyo bazali impliqué na affaire ya haute trahison ya mboka. Nangambo na ye, vice-premier ministre ya intérieur pe sécurité Jacques Chabani a suspendre ba activité politique nyonso ya PPRD na mabele Kolo Congo démocratique mobimba pe alaki ko saisir parquet près ya cour constitutionnelle pona kotalisa likambo yango. Jacques Chabani oyo a telemeli attitude ambiguë ya Joseph Kabila a confirmé été azali na ville ya Goma. Uta vendredi 18 avril, nsango ya bokoti ya Joseph Kabila itambolaki kino lelo elembo mokote ezala photo to video na ye na Goma emonani na mpwasa. Tolobi Tiboko Yoka. Liboso ya bapanzi sango na briefing akambaki na Lubumbashi na etuka ya Okatanga, ministre ya communication pe media Patrick Muyaya koyanolaka na likambo etali bokomi ya Joseph Kabila Kabange ye alobelaki ba conséquences oyo kolandisama na maloba pe misala na ye na eteni wana soki emonisami solo ete azali na Goma toyokai. Bon, moi je n'ai pas vu, j'ai entendu évidemment, on a lu les articles, on attend de voir, on attend d'écouter, parce qu'il faut peut-être pas présumer de certaines choses, mais ici il faut savoir d'abord que le président de la République en avait parlé depuis plusieurs semaines. On en avait parlé. Il disait que le président, son prédécesseur, était lié à l'AFC. Bon, maintenant, qui décide de revenir? Je n'ai pas encore la confirmation. Bon, on verra ce qui sera dit. Mais il faut faire attention dans la symbolique, justement. Parce que nous tous, nous évoquons aujourd'hui ceux qui ont combattu pour assurer l'unité et l'intégrité de la République démocratique du Congo. Parmi ceux-là, il y a un fils d'ailleurs du Grand Katanga qu'on appelle Mzee Laurent Désiré Kabila, qui a fait les serments de ne jamais trahir le Congo. Alors il faut, dans les actes qui sont posés par un de ses illustres prédécesseurs, disons successeurs, que dans les actes que nous posons, nous nous assurons que nous ne trahissons justement pas les serments de Mzee. Nous savons tous, et je n'ai pas besoin de le rappeler, aujourd'hui nous connaissons l'ennemi, nous connaissons les complices de l'ennemi. Alors, est-ce que dans la symbolique, parce qu'il ne faut pas oublier que le président Kabila lui-même a combattu les M23. Il ne faut pas oublier qu'il a été commandant suprême de forces armées de la République démocratique du Congo. Il ne faut pas oublier que quand il était commandant suprême, il y a des officiers supérieurs qui sont morts, des militaires qui sont morts dans le combat contre les supplétifs du Rwanda. C'est connu. Et pour la plupart, ils ont toujours base Goma. Donc, dans la symbolique, il y a des choses importantes. Alors moi, j'ai dit, je ne veux pas présager, je ne l'ai pas entendu,
mais il faut regarder dans la symbolique les actes qui sont posés et les conséquences qu'ils peuvent avoir. Nangambu ya peperde nsango ya bokomi ya Joseph Kabila Kabange na Goma et Zali Solote, secrétaire permanent adjoint, Ferdinand Kambere akamwe komona oyo abengi agitation ya gouvernement pe acharnement contre Joseph Kabila Kabange. En réalité, le régime crée une distraction, ce qu'on appelle une diversion. Bah, créer diversion dans Makambo pour population mona mabe oyo basali na mboka. Kokotisa M23 awa 14 mois, kotike la bango nzela oyo bakotisa FRDC na cessé le feu ici la kate. Ba état de siège oyo ezalaki ti lelo awa. Même place ya kobanda kobunda baola kisana population te. Joseph Kabila zali wapi? Mais azana place oyo ya zali. Azana Goma. Nani alobi azana Goma. Siko il faut bayana preuve kazawana parce que biso ndabasous nyos na Goma sur place. Où nous avons un parti politique, on a un siège, fédération na biso, secrétariat. Ata moko oyo azui mwa nungu ki azawana azate. Mais tala déploiement pouvoir bâti na ba média. Kolobaki azana Goma. Tala déploiement. Quel acharnement sur la personne qui est à Kabila. Oyebi kengaye sepelisanga à un moment donné. Parce que lobby awa bazali na ba perquisition na banda konaye o toko kende kingakati o mbala moko baluki ba Kabila komi na Goma. Mbala moko komi. Bon, donc mokolo M23 yona d'ailleurs si aloba mokonzi ayebi koleka mutu nyonso. Mafa ayebi koleka mutu nyonso sikoyo banda bauta bunagana. Banda ayaka na bango awa na Kinshasa. Bakendo signé ba accord na Kagame. Ba accord nyonso wana esili. Biso toyoki ye na Goma te. Toza information wana te. Ata moko ya PPRD. Ndenge tozali. Bazolo bao a Kigali. Bongo Kigali oko kita. Ata mtu moko akomona yote. Ti oyozo anzela. Parce qu'en même temps, agitation wana. Même à Goma ezali. Na bao kamba kuna. Bango pegaka kotuna. Est-ce que c'est vrai? Si à côté, si à Kokota, ça qui est à la frontière. Na misa ya Paka ebaki na ko célébrer archevêque métropolitain ya Kinshasa cardinal Fridolin Ambongo Besungu abengi bayi Congo démocratique nyonso ya koyamba malamu pe ko sala confiance na likanisi ya pacte social pona kimia pe ko bika malamu elongo pamba te pona ye elongo na likanisi wana tokoki ko sala ete lobby ezala malamu pona ekolo Congo démocratique akate kasi na région ya Grand Lac pe lokola. C'est dans cette optique que j'encourage et j'exhorte une fois de plus les uns et les autres à accueillir avec confiance et ferveur l'initiative du pacte social pour la paix et le bien-vivre ensemble que propose l'Église catholique, la SENCO, et l'Église protestante ECC. Nous pouvons y travailler ensemble pour nous assurer un avenir paisible, non seulement à l'intérieur de notre pays, mais aussi dans la sous-région des Grands Lacs. Nous pouvons trouver dans ces programmes les germes d'un avenir radieux et harmonieux pour tous, et qui confirmera que le Christ est réellement ressuscité et que sa lumière a commencé à briller dans les ténèbres de notre pays, dans l'obscurité de notre sous-région des Grands Lacs. Que le Christ, notre espérance, nous tire du temps. C'est de cette manière que nous pourrons nous souhaiter mutuellement joyeuses fêtes de Pâques et que cette célébration ouvrira pour nous un avenir nouveau pour moi, l'ensemble de notre peuple. Baveuve ya paroisse comme Damien na kami moza na commune Yangalema balekisaki yenga ya pasika na Isengo pambate honorable Fideli Chibi Chabene mokonzi ya fondation oizali na kombo na ye amemelaki bango biloko ya ndenge na ndenge ya kolia pe bilamba ya kolata ndakisa ba pièce ya ba wax ba carton ya ba soso ba sac ya ba loso pe biloko ya ndenge na ndenge po ete bango pe bazala na Isengo.
Initié pona kosunga bana bitike, ba mama bakufela mibali, pe babola to baibazanga, Fondation Chibicha Bene ezali kokoba kokokisa etinda na ye mokolo na mokolo. Na supervision na ye moko présidente ya Fondation Honorable Fideli Chibicha Bene, biloko ya ndenge na ndenge ya kolia pe ba pièce ya maputa, ezalaki embarqué uta immeuble na ye ezomi na commune ya Gombe, yambo ye moko ayebana ko escorter yango kino na paroisse Saint-Comé d'Amiens na quartier Mimosa na commune ya Ngaliema, wapi ba mama veuve ya église catholique oyo e kambami na abbé Kiré Iber Katawa bayambaki ye na loyembo ya esengo. Na eleko oyo ba Kristo bazali ko sepela na lisekwa ya Yesu Mesia, Honorable Fideli Chibicha Bene mo Kristo catholique ya solo asepelaki kokabola esengo na ba mama veuve ya Saint-Comé d'Amiens. Ezali Kiré ya paroisse nde ayebaki na ko présenter mobianga mina bango o azali mwasi ya lokumu ya makasi pe mayele po atombwama na nzela ya mombongo ya moke kasi lelo akoma référence na monde des affaires nekolo Congo démocratique. Matisho Kabemba, membre ya fondation nde asalaki litangi ya message ya partage pe ya encouragement ya Honorable Fideli Chibicha Bene oyo alingi ba mama veuve bazala autonome. Sima ya kopesa de manière symbolique biloko ya ndenge na ndenge amemelaki ba veuve, Honorable Fideli Chibicha Bene alaki ko renforcer mimbongo na bango pe abengi ba veuve na courage. Il faut kozala na courage ya mama Chibi na banda na 3 sacs ya makayabo na age ya 23 ans. Melelo eza komi komisate naza na immeuble na kati ya Gombe ya etage misatu. Pona nini courage na honnêteté na mayele na sengi papa Kiré a répertorié na kati na bino mutu na mutu oyo ateka makala oyo ateka mapa oyo ateka nini poto yeba ko pesa ba mama wana mwa ye muke abakisa na mumbongo na ye tolingi to autonomiser ba mama pe ba mata. Curé Iber Katawa oyo apesaki cadeau ya ba chapelet ya verre pestilo elembo ya bofuluki na bienfaitrice na bango akumisaki misala kitoko ya Honorable Fideli Chibicha Bene. Ekolo ya biso ezali kokufa pamba te tozangi bolingo, tozangi makabo te, tozangi biloko te nde tozangi bolingo. Bato lokola ye nzambe asala te bazala ebele amemi ba wax mama moko akozwa elamba ya kolata elamba oye moko alati mpona kolakisa te ye na bamama banso bazali ndenge moko amemeli bango loso amemeli bango mungwa amemeli bango sabuni amemeli bango mafuta amemeli bango soso yango totondi na esengo. Na kombo ya ba veuve présidente na bango asengaki lipamboli na nzambe likolo ya présidente ya Fondation Chibicha Bene. Totondi o botondi na Saint-Comé d'Amiens baladi boso tomoni baye kotala biso ba veuve baladi boso okanisi pe babola yango wana totondi o penza botondi boyeba ete juste ya partage oyo esungamaki na ba partenaire mibale ya Fondation oyo pe bazalaki sur place tolobi Thibaut Koyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Village Nguma na commune ya Maluku eninganaki dimanche na ambiance ya Bokeseni kolandisama na milulu monene ya installation officielle ya chef de groupement et de terre Nguma Michael Mukoko Bilo. Yambo ya bokomi na ye na isika ya cérémonie ba grand chef Teke Wumbu ndakisa Martin Leta Munziami Willy Mabiala Ope azali président ya ANATC Kinshasa pe misusu bakotaki na Chipoy na ambiance ya musique folklorique. Sombele Suka Bisanga ezalaki bokoti na yemoko chef de groupement Nguma Michael Mukoko wapi putulu emataki pe makala ekitaki pambate ezala ba chef coutumier pe population bayambaki ye na lokumu oyo ekoka na roi kino na ebonga na ye ya bokonzi. Sous-chef ya groupement Monziami
oyo alobelaki historique ya groupement Nguma abengaki Sa Majesté Michael Mukoko ya kozala mokonzi ya bato nyonso. Mokumba nyonso ya groupement Nguma kozwa ngo lokola fardeau te, kozwa ngo lokola charge te, lobake ezali mokumba te, bazali bandeko na ngai. Bao tokolaki na bango pouvoir, ezali mokumba te, ezali ennemi te, bazali bandeko. Président provincial ya ANATC Kinshasa, chef Mabiala apesaki matondi na bakonzi ya l'État pe hiérarchie ya ANATC pona implication na bango na tina ete atterrissage ezala ya isengo. ANATC asalaka na gouvernement en place. Soki mumbule bimi na mabele bakobenga président ya ANATC. Yambo atelemisa pe atambusa ye mokili emona, chef Martin Leta mokonzi ya village Mbenzale abandaki yambo kopesa longonia na chef ya groupement Nguma pona boponami na ye. Ezalaki pe libaku ya kopesa message ya roi Makoko oyo a recommandé bolingo pe unité. L'air nyoso tout azako benga ngai Sa Majesté Martin, il faut bien encadrer Michael. C'est notre fils. Lelo ayebisi ngai, je suis prêt pour bénir Michael. Alobi nanga boye. Yebisa le jeune Michael. Fumu azalaka mutema munene, fumu ayambaka batu nyonso. Distinction ya tribu ezalate. Considéré lokola moponami ya Nzambe, chef ya groupement Nguma apesi matondi na mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi pe abengi banso na bomoko. Antoine Félix Tshilombo na maso oyo azali kosala. Pe na bosanité ministre ya biso ya intérieur na vice nae na remercier bango na oyo nyonso basali. Eloko mutu ezali na sengi na communauté nyonso teke umbu tozala bomoko. Bomoko nde tokotonga mboka. Milulu oyo ezalaki double événement pamate installation officielle ya chef Michael Mukoko esalemaki le 13 avril mokolo ya mbotama na ye. Tolobi Tiboko Yoka. Comment kolo lopango na $1500 ya pamba kasoko futa be $500 mosusu kolanda moke moke soki po linyo koma patron babus ya sika 00 km ezali kopesa maya nyongo na président Ziko Mukanga. Bolingo ya Congo pe ba Congolais ndezali ko caractériser ba action sociale pe philanthropique ya président Ziko Mukanga makila Lumumba o alingi ko mona lisusu locataire pe mobola te na Kinshasa. Koko makolo lopango ezali lisusu lixité pour président Ziko Mukanga a soldé lopango ya 20 sur 20 na $1500 oyo kuto kofuta $500 ya pamba mususu ekolanda moke moke tala ba kinois pe ba congolais o batimba na ba quartier Mukanga 1 na commune ya Ntele pe quartier Mukanga 2 na Menkao na commune ya Maluku pona kopona lopango na ye grâce ya opération koma kolo lopango awa kotonga ndako ezali na facilité po nyonso eza sur place ba dépôt ya ciment ba dépôt ya mabaya ya ba barre de fer ya ba tol pe ba forage pona kozwa mai ezala ba groupe électrogène ya mbiji pona kosunga misala na bino etambola na lombangu. Nil par ailleurs na quartier Mukanga de paysage ezali awa lokola kaka na Ottawa na Canada mopepe kitoko. Mokonzi ya bawewa nyonso ya RDC amemeli bino opération comme patron babus Mercedes force ya sika 00 km ezali kopesa mana $30,000 ya pamba kasi okofuta be $10,000 mususu kolanda moke moke. Moto ya 2 pneus na $1,300 avance $400. Moto ya 3 pneus na $4,500 ya pamba avance $2,000 aux 8 moto na yo mususu kofuta moke moke. Bongo pona ko améliorer social ya population Ziko Mukanga makila Lumumba asali 300 hectares ya bilanga pe ebele ya maziba ya mbisi pona ko lesa peuple congolais poisson Ziko Mukanga na moins cher. Olingi o bénéficier na ba avantage nyonso oyo président ya ANIPTNC apesi bino. Adresse ezali moko numéro 42 ya avenue Victoire na deuxième niveau ya galerie infra quartier Kauka na commune ya Kalamu. Tolobi Tiboko Yoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Et Sengeli ekokisa bambula boni yambo misala ya réhabilitation ya balabala kabinda isalema
pe population atambola na kimia. Mutuna ya bakinois kotala lolenge balabala monene o ezali kobeba kolala kolamuka tozali na bokutani ya Kabinda na Wileri pene ya usine Pain Victoire na commune ya Lingwala awa banzela nyonso mibale e koma mabulu likambo o ezali kosunga bakumbi te ya kotambola lolenge longobani na ngambu ya Pain Victoire kutu Kabinda ebongona ebale kokamwa po mutuka elekana o esika esengeli ezala 4x4 pe koyeba nzela noki te odinda na mai bakinois bamituni vision nini gouverneur ya Kinshasa azali na yango pona commune ya Lingwala Barumbu pe Kinshasa. Ezali nzela moko principal avenue Kabinda eza ko relier 3 communes. Avenue Kabinda ezali avenue oyo bafandisi à radio télévision nationale congolaise, mais quand même c'est trop sale. Bah maintenant nous raisonner ba réhabiliter au plus tôt que possible. Avenue Kabambar ndenga moko, avenue Itaka ndenga moko. Ba maintenant nous couper priorité na ba grandes avenues o ezali na commune ya Kinshasa, eza ko relier Lingwala, eza ko relier pe Barumbu. Vision ni nazana ngopona Lingwala, vision ni nazana ngopona commune ya Kinshasa, ngopona commune ya Barumbu. Vision ni bazana ngo. Bakumbi moto na bateki ya nzinga bakamwe komona ete mbula misatu na ndambo eleki uta esika oyebeba kasi réaction ya bakonzi ezali te. Nzoka na ba condition oyo ba activité na bango ekoma na kokoso kaka wana mai boye na banta moto boye bano bozo kwe kaka wa biso peto te kaka wa mai zo soka na bango na biso to te kaka wa moye te zate ata banya mampa boye non zo tata fo pona mbule pona mai awo ko bazo te kana kati ya mai donc même bata circulation il a vraiment moi pas ici hôtel de ville to habiter soga azomona on soit azomona te parce que e umeli makasi ndengeza boye même coût il y a taxer client ils ont posé quand même un problème parce que difficulté ils ont pour traverser bango ici ka oyo to te ka te déjà paralysé ko to je comme rabo ba to ko banga ya wile ko to po deleza sous bien te impraticable to ko awa to habiter ce ko mo konza mboka to mona ba mona te situation ya Kabinda ezeli na banzela ebele ya capitale ekolo Congo démocratique kutu population azali komituna nini solo ezangi po ba umela na monyoko makasi boye tolobi Tiboko Yoka ko voyager na mikili États-Unis Canada Europe to bipai na bipai ekomi facile na bokasi ya agence de voyage Tour du Monde Service o ezali ko faciliter ba démarche ya voyage ezo umela Canada azo pesa visa Canada soki kuna esimbaka te popola makolo yaka kotoyo po temes ezali na code ya déverrouillage po ozwa visa moto a découragé otendeko projet na yo ya kokende Canada, États-Unis, Europe pe bipai na bipai ezali toujours possible et réussir ce qui osali confiance na Tour du Monde Service, agence certifiée o ezali spécialisée na ba démarche ya visa pe prise en charge ya moto nyonso alingi ko voyager. Quand on connaît. Et quand on ne connaît pas, on apprend. Tango kuna bazali ko beta banzadi na temes toro toujours poso elekakate kozanga ko accompagner ba lauréat visa Canada, États-Unis, Europe n'espace Schengen, Chypre, Turquie pe bipai na aéroport. Yoyaka pesa biso ka confiance. Ndenge bokoki komona na misu ba lauréat misatu bazu visa Canada kati na bango coordonnateur ya Tour du Monde Service o ya keyi ko renouveler ba contrat na ba partenaire pour na accueil ya ba client TMS sima ya kozwa ba passeport na visa Canada direction aéroport international ya Njili TMS likolo TMS tala bandeko na Canada mboka malili na esengo cordo wana kati ya Canada ndeko mwana ya Kinshasa pe ya Congo démocratique kobuka na te yaka na TMS po awa irataka te tozali na numéro 5151 ya balabala Kasavubu quartier Matonge 1 na commune ya Kalamu na TMS visa nde visa tolobi Tiboko Yoka bokono ya misu na mino komi kozolobiko na nzela ya fondation Oila na bokasi ya clinique ophtalmologique pe dentaire super optique ezomi na rompwenga ba esika bazwaka transport ya zando eloko na eloko ezalaka na ngonga nango soki lobi ezalaki milelo
ngonga kozolo biko na bokono ya mino pe ya miso ekoki po fondation Oila ememeli bana ya Kinshasa ya basi pe mibali na bakongole nyonso ba matériel ya génération ya sika pona kobikisa bango na nzela ya clinique ophtalmologique super optique o izeli na ba service spécialisé ndakisa ophtalmologie pona kobikisa bokono ya misu ata oyo balembana na ba matériel moderne oyo ba soin ezeli kopesa malokola kaka na mikili ya poto bongo ba lunette tozeli na ba verre progressif double foyer pe simple vision ya ba marque nyonso pe pona ba bourse nyonso traitement ya ba verre photo gré anti-reflet photo max pona ba kumbi mituka ba kumbi wewa ezala ba ebasale la kaba smartphone pe ordinateur ezo salama na super optique esili wana te mobange na cabinet dentaire moderne pe ezali maladie ya minu esili kozwa lobiko na ba équipement ndakisa fauteuil moderne oyo ovandi netomati na cheval pasi bosana lobiko ezali koya chirurgie dentaire ya ba sorte nyonso ezali kosalama minu ekatana osekaka lisusu te awa minu ezali kozonga mobimba pamba te ba prothèse ya ba forme nyonso ezali kosalama soki minu ekoma salite super optique ezali kosukola pe blanchisserie dentaire ezali minu ezonga kongala lokola mapata radiologie dentaire pe ezali nyonso na prix ya bana mboka adresse tozali na rond-point Ngaba en face ya station Kobile esika bazwaka transport ya Zando maladi na yo ezwi lobiko tolobi Tiboko Yoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Magazine Kin Live Suki Awa, tozalaki na sengo ko présenter bino ango. Na kombo ya équipe technique et rédactionnelle totondi bino botondi. Sima caméra ezalaki Gindo Mbele pe Nichimbungu. Kasi tika totombe la mbotama elamu na révérend pasteur Iso Mwanza. Wazali ko souffler na bougie moko de plus na bomo ina ye magazine Kin Live pengai mei totombe lio mbotama et l'amour révérend pasteur Iso Mwanza pasteur titulaire ya paroisse Sebeko Lukunga ville na commune ya Ngalema botikala na kimia Kin Live ezali kokoba. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin.